Nga na biloko soki na libala oyo oteka pourquoi? Nga na moto ya moto moko. Nalinga nga kwa mbisi ya moto moko. Kotokisa nga mingi te na olemba na osala potopoto. Batianga moke. Iyo une fois ka mwana wana aswanisi nga. Une fois amemeli nga incompréhension. Lokwa mpe nalingaki te biloko kaka na ye nazwi nateki. Comment ba problème ekomelaki eza ye te kokondane ye te kokondane ye te nzambe akopesa mbongo bosomba biloko mosusu mpasi na biso eza kaka bato ya mokili ntango bayoka boreporte lisusu date bango bakoyeba te eh, eza mpasi na biso nyonso mais ezala nao bien ezala bien nzambe asunga soki lokola olobi hôpital olinga bato baya otalo te mpo esalo bien te ça va problème te Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV tout le monde est en beauté une chaîne qui nous informe toujours actualité nga mpasi eza kaka po mokili eyeba te oyo ekomeli bino ezala kaka ah, mimi akoma kaka bongo so ekomi pembe na libala areportaka kaka libala ma oyeba te ke eza baproblème ekomela bino me nga nga na osepela mpenza so bofa abimi hôpital meka osola na ye makambo mosusu ezala makambo ya famille koma baproblème ekomelaki eza ye te kokondane ye te kokondane ye te soki eleki meka na okosola na ye bilo mosusu mpe ezalaka bomeka otya na losambo ozomona baagresaka ye kaka bakuluna babotoli eloko boye pesa ngai alo bof wa d'accord bof euh, ngai naloba boye eza vie eh, eza vie donc euh, oyo ekomi tokumisa nzambe soki babomaki yo na biloko ya libala yango oyo bazwi na bambongo na biloko osombaki yo moto olinga obala so siko babomaki yo oyo eza important nzambe abateli molimo Ah, gloire à Dieu. Nzambe akopesa mbongo bosomba biloko mosusu. Mpasi na biso eza kaka bato ya mokili ntango bayoka boreporte lisusu date bango bakoyeba te. Eh, eza mpasi na biso nyonso mais ezala nao bien ezala bien nzambe asunga soki lokola olobi hôpital olinga bato baya otalo te mpo esalo bien te ça va problème te ok azosala deja yeyo yeyo bebe naosala ngo kaka ya mafuta mbila eh. natie mwa mbisi okauka ndambo na kati na fufu soki ekomi kaka prete obengi petit frère no kasi yo ozwa d'accord chérie je t'aime beaucoup mais mekano osola na djibril biyaki le jeune entrepreneur Djibril Biyaki deja ye lokola aza makambo ya location ya mituka atekaka na bamapango Djibril akoluka mwa solution esunga na mambo hôpital parce que toloba nini nzambe apermettre tokonda nini yo salela ye biloko bakisi babi baopesi eza makasi trop eh, babi atya souci te bato bakonsole bato docteur yango so aoboya visite Eh, hôpital na bango ya grand frère mm. tellement choc eleki makasi tension hein? Mm. ezomatamata yango bazo afanda kimia moki ah. ok eh, nzambe oteyanga nini oh? nzambe oteya na ye te nalobaka ti eh. na ganga soki oganga eza ntango opesi biso ke oyo ozobala awa omoni te ke na kiti na osola no na kimia problème ekwei na otika problème wana banda otalisa ofale kaka obala C'est pas normal. Oyo ekomi tokumisa Nzambe. Totala oyo. Sana na biloko no. Eh, naozela mwana na natindi biso propre. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV, tout le monde est en beauté une chaîne qui nous informe toujours actualité Ah. Obedi Nzawe eh, Obedi Nzawe bana Kongo baleli ekomi batia yango soki chalang batia yango chalang bazo bazosalaka salaka mpo balobela ye par rapport ya biloko nazala nao na Afrique du Sud so biloko elongwa Afrique du Sud eye Lubumbashi elongwa Lubumbashi eye Kin to eke parti Obedi Nzawe c'est un bon tonton hein na otya pas contact na ye so naloba no otalatalaka lokola mwa kizengi mobo hein Enga, toswana makambo eza très important. Boko eza très important te. Eza pe très important pona Obedi Nzau. Biso pe tobongisa avenir na biso. Après. Lelo boyembeli Obedi Nzau e mokolo ozanga kaka bino bato bopie mokongo. Lokumu fe ezonga kaka pa Nzambe. Pourquoi aza nouvelle énergie, oui. osaba makambo ne de gauche à droite. Après. Ça veut dire osaba eyenga. Oui. Sikoyo tosali ndenge. Étape oyo tokomi nango. Faut ba moko bayeba déjà to ndenge. Banoko faut okomela bango hein. Ouais, faut ça lettre. Euh... Wa sikoyo na fa komela bango. Famille na nga to nga moko na ko. Famille na yo. Yo, otie otie goût de blé point. En fait, j'ai problème aux yeux. Ça va? Ekomi so misu blé makasi na sepeli nango te sala kwa mwa mwa niau mobo. Sikoyo fo kokomela kokomela. Se kosepeli nango. Ah. Eba. Fo kokomela noko na bino et puis noko na bino ah, noko na bino sikoyo asala nini? So bakomeli fo atia so mbongo wana. Noko na bino ye te moto abota yo ozwaka mbongo mbama okopesa ye donc yango na bino mosusu namona yango drôle namona yango Mais ye nde moto atikala responsable numéro 1 omona yango bêtise ndenge ye nde oncle na biso responsable numéro 1 hein papa sikoyo so so basali bo batindeli lettre yango après ikazi ya répondre oui ah buzoba nini wana donc natindeli lettre mpona ngai nde na impose mbama okende otie boye ya jour boye jour boye mbama esili yango non non bon fo bayamba biso te oh, bayamba biso ndenge oh, boni ngai naoloba no makambo mosusu ozosala makambo mosusu oh. boni boye ko so babano likambo yokano likambo napesi ye lettre ale avai na lettre nazala zwa répondre motu na yo esala motu na ye mpenza obanga soko oa liboma mutu na yo yo nde oa liboma mutu na keba nini keba keba na yo keba na yo libala yaka fioto ya tata na yo oa liboma mutu na yo ngomba na ngai naboyi libala ezaka komba mata na ngomba tuzo bati ngomba etali ngai naboyi papa kakopia yanga bakanda te longanga longanga mama opesa nasala lettre yango te nasala yango te yango yo ozalaka so tokomi pembeni na kokreya boye ndeni ngai na biso bapapa bato baye na masanga zwa na occasion masanga yango wana ezokota baye otika ti kasi na babiere wana ah, mimi nga mwa mosala na toyoki tya oyo oyo mosusu bato na depo parce que batya bazala na place ezali Place eza basanga leka. Tchalo oyo kuna tchalo. Zwana occasion tchaka de casier kasi tcha de casier. Kasi oyo babenga yango symbole. Oyo babenga symbole. Symbole nini? Kasi symbole nde ndoko. Nazoke Brazza na poko. Symbole. Mariage eza kombo. Chantal Nzambe TV, la chaîne qui nous informe. Comment tolamuki na ntongo tomoni nouveauté Chantal ya Nzambe TV, tout le monde en beauté une chaîne qui nous informe toujours actualité chaîne ya bana mboka Biberon. Tala. Moto akosa yo te. Moto akosa yo te, moto alobi mabe te, moto akosa yo te. Anderson Yimbi Kininga, Anderson Yimbi Kininga, 50 ans de métier, bientôt 51 ans 2024, 51 ans. Ya na tonton la tout est réglé. Via alobi na ngabi lava. Obi kozaka très intelligent. Oui, président. Ngabi oui. Mais comment yo ozongo bisanga soba na biso ba? Osali nini? Na biso ozongo bisanga soba pourquoi? Nga biso soba na solo nini? Lobi na temi na ko to solola. Omona bato oza sa manière. Oza sa manière oyo. Yaya, yaka na kopa mbongo mo eza na abuka muta. Azo ba na biso ba. Eza kopi ya mbongo abengi bosolo. Ba na biso bato. Eza kopi na bango te kopi no moko. Leka leki pa yaka omemela ba biloko. Oh. Ekezuwa. Ah? Eh, yaya. Nga salazo diazo. Kopi na kopi. Ekezuwa. Ah? Oh, nalukila fola. Oh, na mai ya baoyo nyonso. Yenga. Oui. Masanga. Tala banzungu babiloko. Ok, c'est bon. Wana totikaki yango na boutique oyo tosombaki wana na récupéré yango lobi na oya nango. Siko baoyo miyelaki deja yango oyo ozwa yango mpo nga mpena so moto azela nga libala. Sala mwe moko la fin te. Bon, nyonso botie combien? Ah? Botie combien? Na casier na pianga 50. 50 50 dollars. Ah, bon ko. Petit na ngai leka Levi Payo ya Bandal. Oui. Aza leka Levi Payo ya Bandal, oui, pour ma tête. Casier ni na OK. Pianga 40. 40. 40 dollars. Maintenant apesa na milangi na nyonso. Nabaki 40 40 dollars 40 dollars. Et puis na tolaka. Mais pourquoi yo koteka teka biloko nka boye? Mpo ani? Yaka mpo nini? Yaka nini juste? Nga na biloko soko na libala oyo oteka ngo pourquoi? Nga na moto ya moto moko. Nalinga nga yako ambisa moto moko. Kotokisa nga mingi te na olemba na osala potopoto. Batianga moke. Iyo une fois ka mwana wana aswanisi nga. Une fois amemeli nga incompréhension. Lokwa mpe nalingaki te biloko kaka na ye nazwi nateki. Topusa topusa tala oyo oyo déjà oyo déjà 19 ans bientôt na tokokisa 20 ans de mariage. Sikoyo ya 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 fiançailles plutôt. Sikoyo tala nanu bane combien tosombasomba biloko. Yo oza moto soki ya misato na komotekela biloko. Ah bon? Eh, na 2 ans deja tobanda osomba biloko na ye soki akopeto. 50 000. Piaka 45 000. Oh. Ça va, ok. Piaka 45 000. 50 000, 45 000. Tala, changer, pese 45 000. Bokende. 45 000 nde. Keyebi 45 000 francs congolais. Yo ba opiaka combien? 55 000 francs. Yo oyi. Obonga lobi combien? Yo 45 000 francs. 45 000 lokwa 50 000 na 5 000. Omoni nde mbongo ya dollar yango opesa ye 20 dollars. Vraiment. Tala banzungu tota tosombi totikaki yango na boutique wana eza mpo balivre biso à domicile. À domicile. So baye nango ka lokwa courrier eleka bien te na oya na ngai. Ok, c'est bon. Ok. Noko. Ouais. Tala. Eza biloko abina bo. Non, ah tala, nga mela ma bio. Kaza siki to tata gentas te. Eh, nga mutu so amoni ngai akopake o muta makambo. Eh, o tout Paul moi. Très bien. Ba social. Très bien. Ok, c'est bon. Nyokola mwasi na ye. Vanda. Otanga nini? Etali yo te masa, tika biloba loba kuna. Soka nyokoli mwasi. 20 ans, 20 ans. Soka nyokoli mwasi na ye. Eloko nazoboyaka na nde yango biberon. Epesaka ete concession. Moto ayi kotekelaka eloko nazoluka bénéfice opesa soki achange soki achange afi azwi biloko na ye. Eza mambo soki na osala. Biloko libala otekateka yango heure nyonso. 32 000 32 000 64 000 8 000 epesi nga da 72 000. Mama ma vie. Kotia yango. 32 000. Nazwi marché.